Tete Mosisi wa Zaya Elanda Lusanzu Rabanzenza Muzemono Azulu Yentoto Tata Wakabula Konso Kanda Yemfuluzi Miau Beto Fuluzi Abeto Itata Jumbani Voilà, bonjour, bonsoir à tous nos téléspectateurs de l'émission Mercredi en Lune sur KBA 999 TV, Bisika Oapi. Et je suis venu à la Kaïti Bozali, à Ebele, Liboso et Betando, TV Moko, Batou Ebele, Benga Papa, Benga Maman, Aïe, Benga Baye, bonsoir, Bazan Dinga Dinga Pambate, Mambi, ou SP de Sakanti Manabino, Maye, ou EP Saka, Boigne Peboye, Bidikolo, Nabiso, Maman Congo, Yango, Ebele, Liboso, Nabino, alors partagez, hein. Comme la voisine, comme la voisine, benga papa, benga maman, leki, lenge donc moi, na biso bon so tout le monde, parce que, mais autocolo bela la moue, elle est loin, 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 alors, na ibeti boza, ya ebele, boye bakala koko monte, lorsque moni émission, moni likambo, ozali na yango posa, koye ba, comme la biso, ba numéro za affiché, wana, tokoye ba, na ko répondre, bino, na lombango, iso, bisika wapi, Ezo mi biso na tongo ya lelo na kolike ete boko mo na mopepe mabele zamba simananga imai bisika wapi toyaka tango iso kotokaka mai epa ya moko ya basali ya tata vuluzi kimbangu mosali ya ngunza emesana koloba bango moko moto oya telema mikaba na ntina ya kolobela biso bo solo nani nde wana ngunza nayebi te bandeko nasilisa kombo to bango moko basilisa kombo ngunza sunda parce kinga nalobaka nanga vérité na boyaka kobomba tokatisa na lombango liboso ya papa na biso yenge tumu. Zola mama. Boni ba santé, misale ko tambola lolenge nini. Santé malamu pe misala ezali ko tambola malamu na nguya ya mvuluzi kimbangu. Voilà, matondo mingi bande ko balandi na ko likete bisika o apezo mi bino. Bo si déjà ko tia bibonga na bino parce que to eli susu na tina ya ko kundola mikolo mileki to zunga ki awa na ebonga o to vandeli. Tata sila ki ko tali sabiso ma ebele aloba ki bongo ya zana e laboratoire, azana kati ya labo a ko examiner mama Kongo abi misaba boko kono moko na moko oye ko simbate abimisela ki biso bokono ya libose zala ki ete biso ba yindo singeli to zwa conscience to miye baba nani o to zali to uta wapi to za wapi pe to kokende wapi ami bala lo ba ki ete e singeli na bankumu na biso ba ye ba na ko senga bolimbisi ba mi pakola putulu ba zonga na esika oyo babandela ki musala na bango na mo ya lelo to ebite la bo epe si biso resulta nini bisika o wapi ezala ki motuna na bino Boloba ki tozongela ngunza sunda ayeba na kopesa biso troisième résultat et biminini oyo labo etalisi biso na tina ya bokono ya mama Kongo ngunza sunda lolenge totalisi na maloba na biso résultat ya tour oyo biminini parce que otengela ki biso déjà mibale oyo utaki koleka tour o résultat et bimi to ebimi te est-ce que mama Kongo ba examen suki nango wana to ekoko bakaka na ko continue matondo mingi na mutu na malamu tuni biso ndakisa ndenge to sili koloba mama Kongo azali kobela azali na labo réponse ya mama Kongo yango esili kobima pamba te réponse ya mama Kongo esili kobima ezali likambo apasi epamba te leto ali komona mama Kongo lolenge oyo azali kolelela mais réponse oyo ebimeli maladi o bakangi lisusu mama Kongo pamba te bakangi mama Kongo na problème motema te mama Kongo ezali na maladi nde batali te maladi o mama Kongo abeli na motema abeli yango pona parce que moto abela ka motema c'est kakanisi mingi atie souci mingi donc souci o ezali na mama Kongo lolenga zali komone la bana ne bazali kotambola o babengami na kombwa bangunza ndenge baye ko trahir mama Kongo
penenge ba trahir misala o stelo vision ba pesa ki bango nde yango pesi choc na mama Congo. Mama Congo a un problème à motema réponse le lenge yango et sili ko bimela. Donc troisième résultat zali été bangunza ba trahir tata kimbangu selon mission oyo ba pesa ki bango na ebité mission na bino bangunza parce que yo poza moko ya bangunza oza na kati na bango mission zala kinini o tata kimbangu a pesa ki bino pour que le lolo ba bo trahir tata kimbangu. Matondo mingi pona koloba ete lelo yo biso toye tozali génération ya suka o tata kimbangu a pesela ki laka bilenge bakoya. Mais tant que toye kokuta bampaka na biso to bakambi o tata kimbangu atinda ki liboso ba décevoir kimbangu na lolenge nini ba teki liti na bango o tata kimbangu a pesela ki bango. Litso tata kimbangu a pesela ki ngunza nyonso a pesa ki ngunza pamba ta pesa ki liti kote ya bandeko na yo bayindo bazonga na nzela kotalisa bango bo solo na bango boyebi na bango bayeba moyindo auta wapi moyindo sengeli abelela nani na likambo nyonso ekokomela ya pasi. Mais lelo suko tomoni liti ya bangunza echanger bangunza beko trahir kimbangu ngunza fala sala liti oye ba pesela ki ngunza ayeko changer liti na ye. Lelo tokomi komona ngunza a perdre connaissance ya vision na ye pambate ngunza komi kosala likambo nyonso pambate pona kozula yango mbongo esika aloba o ba pesie a changer mateya. Donc ngunza komi kotsa mateya o esengeli ke lelo kosala lokola propagande. Le lopongo na koma bien singali na kumisa na tata Simo Kimbangu kyangani kusuki na kumisi ye bana na ye bakambi na eto bandibine bakotala nga mingi tango bakotala nga mingi bakotanga ka ndiye kotombola nga posuki na kumisi papa Simo Kimbangu kyangani ekoluka benga nga oloka pesa nga mwambongo siko tumo sunda pardon toka tayoti kokumisa papa Simo Kimbangu kyangani ezali mabe to ezali malamu kokumisa papa Simo Kimbangu kyangani ezali mabe. Yemo kope na lenge bakumisa kae na banza sepela katela lolenge ni nenge bato babenga kae nzambe. Isingali papa Simon Kimbangu kyangani azwa example ya papa Diangenda. Papa Diangenda tango bapesa ke kombo ya molimo mosanto tete ya molimo mosanto papa Mfumalongo. Aboya ka kombo wana bobenga ngai Mfumalongo tu bobenga ngai tukini ki Diangenda mwana Kimbangu. Sikolelo bangunza ba changer liti. Eza na denzela oyo bangunza ba préférer ko sala. Isenga banzela mibale ya liboso kokumisa papa kekyangani lokola nzambe baboso ni vision bapesa ki bango to mission batindela ki bango ya mibale kosala lokola kokumisa mokonzi ya mboka kosala mwa strategie na mokonzi ya mboka po mokonzi ya mboka benganga po ayeba kopesa nga mbongo. Alors tout mon sunda pardon to kokende malembe malembe na moni deja na mosika ha? Bisiko wapi mama Clementine Mumba zali deja motemete tok tok tout mon sunda bangunza na koyeba te bino na baiki mbangiste nini eko simba te soki tozongi malamu bakimbangiste balobete bangunza boyebi message atata kimbangu te bozana boyebi sur papa kimbangu te kotela papa kyangani azabongo message oyelo bama ki epa ya yemoko tata Simo Kimbangu ete mwana oya kobota mezande nga kimbangu na zongi na nzela naye etoye komona yango papa kyangani abota meliko loba ete Fumu Kimbangu azongi na nzela naye me boni boni lelo koboya ete bato bakumisa tata Simo Kimbangu kyangani bato oso bakumisi ezali mabe ezali lisumu toyebite na esika wana onie makambo ya papa Kimbangu ya 1921 tope lolenge nini yo peza moko oyo kobebisa no likambo yango parce que bokomi deja ko trahir ya. Matondo mingi esengeli moyindo yebaka na mokolo oyo botamaka papa Simo Kimbangu kyangani bane bele pe mokolo na babotamaka eza na basi bele mokolo na babotaka sikoyo tango ke etoko confirmer ngo na tango wana to na mokolo wana mwasi moko te abotaka wana to ko confirmer ngo Kimbangu asinkarnaka na mutu nyonso no alobaki ke na libota na ina bana na ye sikone esika wa. Donc le loto yango tolubike bangunza ba trahir Kimbangu na sansi ni kobongola maloba Kimbangu alobaki na kobota malisusu aponaki nzoto teke oya koyokoyela na kobota malokola jemwaro babwaki na bilanga na kobota mabisika na bisika molimo nange kobota mabisika na bisika na molimo yango ebota mina biso nyoso tokomona bangunza nyoso lo batele mbazo sala. Donc la kisi Kimbangu abota maki na mutu nyoso abota maki na mutu moko teke leni ni tobaki papa Simo Kimbangu kyangani kiyewa na tata Kimbangu aliputa. C'est faux. C'est faux. Notre cher téléspectateur, pardon, commentez, likez, partagez. Hein? Bangunza, Mikolo, Bako Kundwe, la biso ba virito, na ebite zaka kampe via tata Kimbangu, to boko luka église Kimbangu, ste kweya, to lo lenge nini, tata Sunda. Mai oyo koloba, esko zali sir na yango. Mai oko teli sabiso. Tata Kimbangu de mtape si oloba yango, to okoloba kaka koluka kokwe isa likambu ya ba Kimbangu, ste to lo lenge nini.
Maton Domingue ezali mission o tata kimanga pesi biso pamba te na mission na za lokola garde malade ya mama Congo o nazali koloba o euti na motema ya mama Congo to yonoza garde malade na za garde ya malade ya mama Congo a posé ya mama Congo to ba passe ya mama Congo azolela ngai nde bazoyebisanga tala mama Congo azolela boye donc na za garde malade lelo so ki tolobi to etezali kamba kopoisa kimbangiste te baloba kanini. Le lo soki nenge mokili lo bakake papa Simo Kimbangu kyanga ninde ye wana mfumu Kimbangu aliputa. Chiko singali moyindo azwa conscience. E yeli ya papa Simo Kimbangu waliputa. Ansenema senaki na tango wana. Na ansenema lelo o papa kyanga ni azwe senina lelo. Eza même ansenema to ansenema ebongwani. Donc ansenema ebongwani. O ya yeli ki mususu o pe lelo papa kyanga nazo sala ezali mususu ndakisa. Fumu Kimbangu tango yake na liputa. Apamela ki mate ya mindela apamela ki Bible. Mais lelo papa tianga na tomboli Bible, andimi Bible. Lelo yo sini oyo batia na mozole ya mfumu Kimbangu, ya kwa. Ezali sini moko ya mabe, ifale pa batia ango. Pambate ezali sini moko ya na Bible baloba ango ke, moto nyosu bako baka na sini na zale kola ba kondane ye na mabe o ya sali. Deke sa sini moko ya kondanasyon. Donc papa Kimbangu waza kondane na kati ya tombo na etoloba. Ah oui, sini na batia jali boso ya mozole, zaja sini moko ya konda. Batia na Bible, chapitre ne zali. Mutu nyoso bakobaka na kwa elakisi bakondane ye selo tumbu o ya sali bongo tango totie kuana na mozele na mozele ya mfumu Kimbangu mfumu Kimbangu sala ni poto kondane na sini wana ya ngwezo talisa ete papa Simo Kimbangu tanga ni azali mosali ya nzambe me azali mfumu Kimbangu ti azali mfumu Kimbangu ti azali mosali ya nzambe me azali mfumu Kimbangu te azali pe nzambe ti donc sengeli papa Simo Kimbangu tanga ni Ndenga sana bomo esengeli atele mapenza atalisa na mokili atalisa na bandimi ete botika kobenga nga na kombo wana nazali nzambe tenengi papa de ngenda salaka pamba te lelo to komi komona bangunza tozongi na bangunza bateki pouvoir na biso ponani pole longunza komi kosala eloko mingi azwa na ekaka mbongo na ko ebiso mama na tule leader nyoso oyo ya bangunza o bayebana kala o to ekokuta bango nyoso soki bazadizi ezaka na leader moko oya tosa ka principe ya tata Kimbangu ateka vision na yete ateka pelite na yete aka moko nani wana ezaka ka moko obiso to yepipe o batali ezaka ka mutatoli ye wana nde oya teka mission te a respecter mbe kwa tata Kimbangu le sali ngunza oya tosa ezali mutatoli na lolenge nini sina moya lelo sina moya lelo na lolenge nini na dimi beko mutatoli atosa mibale oya bwaka kati o pandima. Le loba bengi par exemple ko yo benga ngantumwa. Me ngantumwa na ke kote église moko la dimanche. Si ko tuna tous les leaders o kote église moko la dimanche. Moko la dimanche za la ka moko la nini. Ape so réponse nini. Ba kretse ba benga o moko lo nzamba sala ka nini ape maka. Donc eza moko lo o ba ki ko sacrifier Congo, bazuma bela Congo moko lo mondela sala ki anniversaire ninga bomi na ye moyindo, azuma bela moyindo da eza la ka moko la dimanche oneza moko lo fête o ba mindele ba sepela ki. Nenge tosi mabela Congo to sobo mamoyindo do eza jour anniversaire na bango yali pote lite bongo na lelo ngunza akomi ko sala na ye plibisté voilà asala musala azone ga mbongo donc il lite changea kokoti sa lelo soto kei église moko la dimanche ba mangombe zokota do yiko sembela te dimanche mama dimanche na ko sangana pone parce que dimanche mokolo o anniversaire o ba ki ko za mabeza lokwa ndeto ba botoli STT M23 botoli mabele moko asali mokolo na fête asepeli po abomeli yango bato bonga neke na ko contribuer na mokolo wana na ko contribuer yango te esengeli bangunza bazonga tozonga penza na ndenge o bapesela ki bango mission pote lelo liboso tozo kende ba leader mingi o mfumu Kimbangu alinga beta fimbu ba leader mingi o sufu mbonga ko beta fimbu parce que babungi si bateki liti na bango liti na bango zia ko teka ma po lelo mission ba bandela ka ndenge ba bandela ka koloba na maloba ya lelo ekomi ya ko kesana maloba ya lelo komi nango ko kumisa bato maloba lelo komi nango ko tinda batu voilà. Moyindo akinene ko sambela na église christianisme donc maloba changer lit na bango changer donc esengeli bangunza bazonga pamba te bateki ba vision na bango lelo to mona ka mutatolie moko la dimanche to tsika la komona teke mutatolie asangisa akoti sankangu alors mo to moko na mosika tuni biso motuna lobi ngunza sunda oko kumisa papa ya toli mais soto tali na moya lelo ye moko ami bengi roi divin moto lo biete atosi mibeko ya tata Kimbangu sel mutu oyo a respecter a trahir tata Kimbangu te papa atoli me ba ebisi biso ye moko kaka papa atoli wana ami bengi roi du vin
Et si quand on peut bandeko balobi on expliquer biso par rapport ya ebengeli wana est-ce que moto o azala ki ngunza ye moko mi bengi roi du vin to ebite na sikana atosi maloba tata ki mbangu to pe atosite matondo mingi mutato le sengela ye ba azali roi du vin ti azali etinda azali ntuma o batindi yango to loba eloko ebomi ki ngunza ni na yena mokili na ye ko milati sa kombo na ngai na si kombo sikana milati si na mibengi kimbangu na mibengi roi du vin mutatole azali roi du vin azali comme mwana musala o babengi atata kimbangu azali roi du vin parce que soki azala ki roi du vin o tata kimbangu alakaka mais le singela sala mission o bapisaka na roi du vin tata atole azali roi du vin e singeli te ba metodo tali sete parmi ba leader o yo bazoto sami beko sidi za batosi mi balé pour te le nami tous les ba leaders mingi tous ni mibeko nyoso 10 Bakoisona liboulu. Tout mon sunda. Attends que je pose les mots quoi à balider. Sur 10 autos, c'est combien? Bon, pour n'engager sur 10, nato si 5. On est qui n'a pas pas toi? On est qui n'a pas pas toi? Voilà. Na 5 on a autos ni nani. Y a liboso. Et le courant nato ça. Mon collègue y a dimanche. Na 5 ça gagne quand outi. Natal na 5 ça gagne quand au mon collo y a mis 5. Y a mis balé. Bolingo batata basenga kibiso. Y a un autre zali kosala puis un autre zo mais mangope ti si koi. Il y a mis ça tout. Donc, il y a des choses qui sont bien. Mais pour nous, nous avons tous les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons tous les papa qui ont été en papa de se faire. Parce que papa est le leader de la vie. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Et les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Pour les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en leader de la vie. Pambate le loso ki bango basala ki litso babandela ka uta bazo misala soki kino le lesala kaka bongo mais le christianisme e fongola so mona kote bazonga simane bite bapesa bango bambongo kanga bango minoko po soko zwi lit ya papa na biso kuso abandela ka na litsa lelo salango compare est-ce que zakaka nenge moko to échanger ti échanger lit ya mbuta nemenga o ya bandela na lit ya lelo 2024 talango est-ce que ça même lit est changé dit d'abord lit est changé malobe bongwani alors nini ko sala été balit o bangunza ba ko banda kanone e bandeli malamu me ko koma na katikati to pe na suka ba ko mi ko tenga manini ko simba kati mbongo ikamba mbongo ni mtezo kanga biso minoko lelo mbongo pamba tengunza ko mi ko convier ngape na za lokola intel lelo anto monituma ko za na chaîne ko ngape na ko beta bi kati ngape fona ko na chaîne lokwa ntuma ko sia ko tona na makokite na koluka na sala o esenge na sala ba donc ikokumi sa mutu na bungisi na nuvizo pona luka mutu na benga nga pesa ngai mbongo ko lelo intérêt oto mona lelo yo peuple zo kufa zo lela pasi metake bangunza bazali po mona ke ba grand leader na biso lelo oyo ke bazali susu nenge bazala te pona ni ezana ba leader mso bazali ba cérémonie le ba chef kutimi basala ke ba cérémonie na mabele awa basala ke ba cérémonie ke mutu nyoso zo teleme la Congo zingela kota na mabele ko batangela nga ba cérémonie o bango basala ki leader nini oyo est-ce que Kagame akufi? Kagame akufi te. Tumona na TV batimuli ba mabulu ba ngunza pe basali ba cérémonie ke o nyoso zo teleme la Congo singeli ya kufa. Mais cérémonie ba leader na biso basali to monite fait mon côté. Kagame zo continue kaka. Na est ba to baso continue kaka kufa. Na to ki sangote ke un leader moko wa rebelle kuna akufi. Donc etali se ba ngunza pe singeli bazonga. Bazonga batala bisika ba pesila bango misala ba kene kolela. Ba kene kolela pa mate ba trahir kimbangu. Donc il s'engage les alisous na bangote. Donc tu te montes na bangunza, tu t'élèves, boko ganga, biso de tozan la fongola, biso tokosa la boe, biso tokozongi sabo. Or que elo ko eza na ngote. Maman, elo ko toloba, elo ko tokoloba bo sembo pambate na baluna otu yo ko kuta lelo, elo ko eza liti. Pour ceux qui elo ko eza la ki, ngunza tosa la prière, ya ensemble na batazo senga. Mais je crois que ça m'a cérémonie n'y a pas de bonnes choses à la yango, basalike, mungunia, kongwa, kota na mabele, mais tout le monde est fait mon côté. Tu as dit que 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 tu as dit que
Non, lorsque mon toit ko sali ka mu fe mona na miso ba to po bandi mae ba paka ba sa ki ba papa biso ni mona semba sele lo ko ba tata kimbangu e panzani mo ki mo bima ba papa kusu ba bundi lelo ma ya tata kimbangu e komi ko mona bino siko bilenge boye ya ekeke ya mini bo zipe de jangonga nini o bino si bo sali o e mona ni na miso ba to ba to ba beteli bino maboko matondo mingi o to lingi to sala yango li ko mona na na dona bo sali te bo lingi de bo to za pre to sala pamba te to ye ko kuta deja ba mpaka to tali ndenge ba mpaka bazo tambusi la biso ndenge to kuti mission ba mpaka e komite na ndenge oyo ba pesi la kibamo donc yango biso to ye tata ki mangu atindi biso na mpaka nyoso oyo akoyeba ke wi makamu tu mwazali ko lobezali ya solo aya kangami na biso to kota tali sika bo tengami ezali boye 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 po ceremony nyoso ba mpaka ba sali. Et là, comment tu as répondu? Mais biso toza la maïele au tata qui m'a appelé si biso auto copé ça. Bossa les locaux et cosima. Pour les sima, font les bossa la boye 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 boye. Et ça, les comme et ça, caca technique et tout mal. Babaya bakaramanabino. Bam pakaba sangisabale qui basse sangisabiso. N'habite na boukong. Baba sangisabino. Ton assence yako sangisa non ke baya kolou kabino. Bam pakanyo son pakakosa la ke loco la le sotozi. Moutanko sa sa les jam paka. Et tant ouya kota la ouya kabon. L'imeron n'a baye bien mout. Wana posa to benga nanu mwana wana ntu mwana ya mayele nino tata kimanga pesi epo to yoka yango to sala yango poto sala o ninge singe to sala eza lolengi wana biso to liko mitombola te ngai fo mpakentele aya kolukanga te mpaka soki yo benginga o yoka onga na sana ngo totali se experience onga na sana ngo sala na biso na koya pamba te to bikisa mboka pokoma kimanga fingami ba kretia balo mesu me koma bino banguza bo sabe ba ceremony bozo bonde la pete o mona ta reaction mo kote pambate bangunza bateki vision kimbangwa lâché bangunza mingi lâché pambate ba woleli mosolo na tambola na mutuka donc ngunza komi ko sala musala pona intérêt na ye mais ngunza sala ka musala pona intérêt na ye te asala ka musala pona intérêt ya batu nyonso. Voilà, très bien, notre cher téléspectateur, je pense que vous avez belé. Boko yo kama oye ko bima na mina ko ya bangunza tango iso bako beta siete bako lo baka obe verite po ete mama ko ngwa yeba na kozwa kimia. Alors tout mwa sunda, tozongi na ngambo na bino ya ko lo ba ete tata kimbangwe si atiki bangunza ebele alongoli bangunza ebele pembe ni na ye. Oko kiko tenge la biso ata kombo ya dengunza, de ou trois ngunza. Oh babungi si déjà vision oh tata kimbangu alongoli bango pembeni naye matondo mingi moye to bimisa ba kombo ya bato ekozala te meto kotala kana misala na bango na maye bazolo ba eloko moko zo kokisama ezati osali libiso ceremony meto moni ya ceremony osali libiso efe moko ezati muto moko kopana seke muto kimbangu sa sali nini alache ye donc bangunza mingi kimbangu alache baluka sikopo kimbangwa zongi sabango na linema na bango do bazonga na bisika nyoso babie oyo bakutanela na kimbangu balela basenga milevo pamba te ngunza lelo komto komi na bangunza o babengi bangunza o bakomi doka ya delix ngunza komi ko profere na ye atambola na mutuka atambola na ketch so ese interdit ngunza atambola na mutuka mama emoni balobaka eloko nyoso ezalaka na doctrine nango ngunza engunza engunza tout mon abangou dans cela ta sapato ok man ok sapato ngunza kola ta sapato tout mon sunda toki bino lobiete ngunza komi ko envier ko luka ko tambola na motuka ko luka mai ezali ya malamu ya kitoko kaka weza ya sina tang alors to ebite est-ce que ça interdit ngunza tambola na motuka to pelo lengeni bon matondo mingi mama na motuno no tuni biso eza malamu parce que ekokoma interdit parce que ponani pour ceux qui ngunza envier kaka motuka akoma na motuka a perdre liti oyazana ngo polelo ekoma soki ngunzo zo niti biso tozana na makolona tosuma mituka te na ke kuta na ngunzo azana mutuka da amona ngo lokwa liboma moko belo muzanga moko boye mais a perdre kone mission oyayela ki tatanto la na tambola na mutuka bisikani fumo kimanga tambola na mutuka bisikani lokola makanisi na biso ekomika na somba mutuka na koma na mutuka ebungi si biso liti litso ba pesa ki biso to bongolo parce que ide nangé komika na somba rave 4 na kosala somu sala nenge ba pesa la kinga yango te donc le lelo yango to ba eti ba ngunza ba teki ba trahir mfumu kimbangu le lelo za mokonza mboka nda za mama popo na ko ba vecte pe na mokonza mo na sida abayene ba ngunza po a pesa na biso confiance a pesa biso le 6 avril changement ni oya moni amoni ta changement mon côté amoni ba nguta misuba leki na ba tv ba sali ba cérémonie ba tamboli et là, comment on a changement exact. Donc, il y a des gens qui oui, tous les leaders, Bazonga,
kimbanga zongi sabo pambate na moma oyo donc mama na leader oyo za contact na kimbangu ah mama na ibita zati ata yo mo repé oza na contact mama ngana za na leader ti biso toza bato to esika mais o basala combo tata kimbanga pesa mission liboso ba trahi po mate to ye to kutata eloko moko te to kutse loko moko te oyo oyo lak sakye oui bato batinda ki pena ba mpaka oto yokolanda yango to deke loko bango batikeli biso kaka conflit conflit ka pena oto kute za makasi conflit na lokumu lelo awangai na lobi vérité parce que nazana makolo soti nazo ki na velo na kutana nguta musoza na mutuka mais amoni nga nazo leka na miso bato me o satike elobeli o azolo blel eta sakye o muta pauvre angapena linga pe bonde se papa mutuka na elengi sangate mais loko elengi satone banguya quelque chose na mutuka na yo menga na ta la dimension o nga na za nango donc mutuka te mutoko tombola yo donc bangunza ba trahir kimbangu ngunza ko nuko sala musala po azwa mbongo lelo oyo tala tout ce to kotika na internet soit to benga po na bakam so to landela ka libanda na bamboka libanda mingo ko yo kaka bino bangunza bokoma besko bino banguta kuti do bayeno po bokoma miyibi awa vantien na papa moko na kwa na Swiss papa gombo na pesi embote soki abeteli obaka oya kutani nango na bangunza mwana ni amwasi abanda osame na mulimo akime eglise bangunza pona ni bangunza baskoka bango mbongo esengeli ke ya mbongo skututi kamusala kimbango na dignité ni toteki kimbango mabe tululi mbongo to ngunza kome skoke na ye mutu donc lia ba paste yango ekoti e pa bangunza alors bangunza obako sala ka mambi wana ya ko escroquer batu ya ko envier to yebite est ce que baza penza bangunza ya solo to pe bazali bangunza ya lokuta bangunza lokuta ngunza aluli mbongo aza ngunza te ngunza aluli lokumu aza ngunza te ngunza alingike mokilie mona ya mikumi sake ngande bakumi sanga angunza te fumuki mbango mokonzi ya mokonzi ya bakonzi nzambe aya na mabela lata liputa amikitisa nyine zangeta lata joking mais le longunza comme ko préférer na late lamba oyo bato ba kolula bato ba banga donc tout tekiliti le lominge ndeto ko lobake na yokaki avant na tala ke misomoko et ça la nga pas inde konanga ko lobake le loyo peuple congolais bo bima na nzela bo sala marche église ki manse sa na poso ki basangani kongo ko bonga siko place nga na mona ke mbuta wana aluka besi lenge nyi tu mosunda ay matu wana siko aluka siko ke besi moko bodoki eloko asala po etalama. Mais quand Kabino de Bangunza Boloba qui n'a pas souhaité l'église Kimbangi, c'était ce que sa ranité, Tokoye Banakozwa Kimete. Alors le lot aux onye, Maloba ya papa, na lolenge kani. L'église Kimbangi, c'est qu'on s'entend dans la munition. Et qu'on peut s'abuser de ma atteindre l'eau comme mon côté. Parce que l'eau qu'on a salamo yindo abunga, to perdre repère nabiso. To perdre repère, n'abancètre nabiso. Parce que Kimbangi, c'est un sénakabiso beaucoup côté. Et sénakabiso christianisme. Kimbangi c'est edoraka christianisme comme une zambe à mokili. Mais biso siko le loto bike Kimbangi c'est koko sangana lelo. Kimia na mboke kozalate parce que eloko ko zongisa kimia na mboka na biso. Na biso na ba Kimbangi c'est nyonso. Na biso to zongisa connaissance na biso to zonga na repère na biso. Pour to perdre repère na biso. To perdre repère. Yango na mona ka ninge baloba ki bolingo mibeko misala et pa nanga balongo na bolingo mibolingo wana. Batika la kana mibeko na misala. Na misala ni tumona kabaza na volonté ya misala. Po parce que kimbangi soko tina kine kosala kuna. Eh oui mama. Bolingo mibeko misala etika kitata kimbangu. Ba kimbangi ste balongola bolingo. Batika la mibeko misala. Batlongola mibeko bolingo balongola. Batika la kana misala. Bo batika la mibeko na misala. Po parce que kimbangi soko toke kota mibeko atosaka. Mituna mangeza la kapolelete. Wana babanga kango. Misala lingomba ko bomanzo to fa kine kosala musala na po papa mona ngai. Mena bolingo bazana ngote. Bazate parce que bango bazo pouye papa kyangani asolola na bande ko na yete. Bango ba pouye papa kyangani asolola tana bande ko na yete parce que sko bolingo ne za. C'est que batika koko ma bolingo mibe ko misala. Ba fa se bolingo wana. Ba koma kaka misala na bolingo, pardon, ba koma kaka misala na mibeko. Nde wana batosa. Mais bolingo en tout cas bazana ngote. Donc le l'église ki mbangi c'est que ko sanga tana minute yo et ko pesa biso kimete. Parce que christianisme ki mbangi sa tombola ka christianisme. Et loko ezolo ba mana na ma TV ko landa na TV parce que ko lobani ni ke kasavu ba te kaka mboka tango to zwaka tango akota ko na falalo bakake ba apo na bonzambe ba koko na biso te kasavu bute e sengeli to tia kango na mutu na biso ba yindo parmi ya bato ba terira mboka to tia ka pe kasavu bute to tia ka kasavu bu lumumba na papa diangenda papa diangenda ya papa diangenda lolenge kani
Donc il bat ça à Kalumumba, il bat ça à Kapé Zingankou voté. N'engue Zingankou va trahir Mboka, n'engue pas papa d'engue n'a pas à trahir Mboka parce que. Trahir Mboka, n'ali Kamboni ni tout mon sonde. Mais quand on peut quoi expliquer biso, bah il kumbangi c'est balobi papa d'engue nda à trahir Mboka na biso tu ébite n'ali Kamboni ni n'elo koni ni oh ya salaka. Y'a quoi côté c'est la biso religion ou à côté c'est la biso christianisme. Kumbangi c'est bah tomboli que Yesu azali moindo. Kumbwa Yesu nde engoye komodi biso. Mais kumbangi c'est tomboli christianisme. Les gens ont photo moko papa oko yuko yeba yeba papa sunda na Suisse oyebi na pofi na yena ba photo atie ba maman afuta ba tata sima utoko atie ba photo wana po nani ayebi ki wana ba ancêtre na ye mais est-ce que na kimbangiste ba tsaka ta ba photo wana est-ce que na kimbangiste ba na jour ba tia fête fête wana uniquement tata ntola ni to fête ya tata mbumba Batia ngote to mituna ka na ngambo ba ikimbangi ste to mona ka ba fetia ba tumwa msusu dans c'est comme si ba yeba ka bangote na esika na to ebiteza na maiwele kana kati to pelo lengeni au moins que bino ba ngunzande bo celebra ka okafumu to alani o papa enteli boye boye ki pa vite mais pas na bango moko ba ikimbangi ste ataku to lisole beta makate to mosuna po nani kasi yango etali sike kimbangi ze na religion msusu religion ba pa ya christianisme oya ki ko boma biso po na to mona teke na nkamba ba kamilezo ke na nkamba boke ya boto ke fete tata ntolani fete papa diangenda fete ya fliki fete ya jeteki ce ko yebisanga jeteki na tata ntolani nana ko za na pouvoir nana ko za na kimia na batu me bango nyonso wana ba yebi bango te ba lakisaka pe batu te ce ko tangu yo so bombela mutu secret ya bokoko na ye oso bombela mutu identite na ye mozo boma ye tout mon sonde net n'a point au lobby à Fumutualani. Est-ce que Baikimbangiste bazape capable de célébrer fête en Fumutualani au moment où qui toi dit kabwana ki banetata tolani bakenda ki na ngambo na bango baki sala na kombo ya papa na bango bayi ya kimbangu pe baki ko sala kimbangiste na kombo ya papa na bango nesika ya célébration est-ce que Baikimbangiste bazadu ya ko célébrer na kombo ya tata tolani baye biete da bazwa ke lokola mutu moko boy donc donc moi mutu moko ya bongo bongo ou mieux bas célébrer j'étais qui est une toilane. C'est que division nous t'es pessi mambiane. Quand c'est pas mais t'es Kimbangi c'est ça la ka doctrine na bisoti et ça la ka doctrine ya bapaya christianisme. Pas mais t'es une toilane y baye biété. Tata mais baye biété n'est en quatre en kambana une toilane ni ni basala na tata Kimbangu. Mais ata est-ce que yo monata mozole ta photo ya papa une toilane na quatre en kamba. Mais c'est ngai na kamba ezala ko bana kamba mon ma folle bata ba photo nyoso ya ba sètre na biso. Nezo la sake oui ba open to yena clair ya kutima bokoko mais ça la gaté bo télé biso si na quoi attends na miser pesa mama ne bi kutu tata ou te ozala ba koboma mo musika mais fwe mona la rendez boyé to mona ka yango boyé ke oyo tata ntolani o tata mbuma parce que bozo doré ba ancêtre na bino mais tant ozo doré Jacob ozo doré Abraham est-ce qu'Abraham azan ancêtre na yo yé so azan ancêtre na yo donc le lono ko solo na koloba mama ile kamona koloba na ko peso mo tester soko zi kombo kimbangiste na kombo kintwadi na de kombwana kombo oyezala kana poussin ezaki ntwadi kimbangi c'était kimbangi c'était kimbangi c'est parce que ezaki kombo na bisoté ezaki kombo mindele ba pesa ki na papa dangenda apesa comme église mais kombo ya kintwadi ezape kombo te tata kimbanga tikela ki lokola lingomba ezala ki mate ya minga banaki kote ya lukala kintwadi bozala eloko moko ndi yango ba pesi kombo pe kintwadi kimbangi c'est ça kombo oyebenga mi ya mindele o ba pesa ki na biso le loto ko mona moyindo azonyo ka mapamba te azoye ba ndenge nini ya ko mi defendre parce que na kimete bo zola ki sabango ba ancêtre te voilà tout mon sunda to ko takaka na likambo ba ancêtre na moni na kingo na bino bolati elongi ya moto to ebite pa zali ancêtre azali nanya liso ya nzambe bendela biso na nuit mange o to ebite azan ancêtre na biso ezana ninde ko na yo papa to penani matondo mingi o moni mutu oyo ne bakala tuna un kimbangi sa ye biete soka monia ko benge zombie mais soko si faut voilà tuna a ye biete ko benge eh ondoki mutali sumoko me kotela pe bolo kwa ndoki mama za ndoki te azan setre na biso azan se bata parmi bato bazala kana royaume on zambe mtata mokila sale la kabiso mundele ayeko dekuvi mundele ayebaka mutala na lisu moko me biso tata mokila sala biso na barasi no sala mutu alisu moko azalan se trop to zala na e awa na mabeli na royaume kongo ne bakala role ni zala ki oui ya zali ancêtre zala ki mutu zala ki na ba pouvoir azala ki na ba pouvoir na ye ya mabete me yakobi ki sele yango bato azala ki ambasho ba koko ba ndeko be parce que ne bakala azali mbasi amvita azali mbasho ba koko ba ndeko bele leke bitumbe ye bango ba kene kubuna comme lokola ba makesa mais suko lelo un mundi makimbangise tuna ye ne bakala nani
ayebita identité na yeti. Mon somme. Ah, mais parce que baza ancêtre na biso. Mais okomona photo bozo bamba photo yesukutu moto yokutuke ba amona na te mutu moka sali kaka film to kwae na yeti ko moko pese confiance. Mais oya biso moko to sali nini to bwa kisi. Biso to kokota na nkama mukolo oyo papa simo kimango kyangani. Akolobake oui ko banda lelo na confirmer to koti si fête ya ancêtre na kati ya nkamba. Maman dit si comment on a développé mes cocottes en Mboka. Voilà. Ce qui papa Simon qui mange au tiang en Alubé, t'es qu'au banda lelo, t'es qu'au banda fait si jour ou. Et ça m'occupe autre mon accordoré ban c'est très niens au baku babunde la mabelle au ya Congo. T'es salé le bangona ban monument na bango awa. Ndé si comment on a développé mes cocottes en Kati Mboka. Mais qui mange c'est bakoyu ko sangana lelo ti lobby. Mouyunda ko lela kakaka. To groupe ndé to sangana biso moko to sangana biso na bangunza na bango parce que ba changer enseignement. Enseignement n'engo zo boma biso enseignement zo sala ke mondela zo dominer biso le lo soki to moni ke na ba pays msusu bazo boya makama mindela na pone parce que ba moni ke e bomi bango mingi bazonga na ba pouvoir na bango mais le lo ndeti ni bakala osu na koti na kata nkamba na premier poste bakolo ba papa longola eloko bakolo ba eloko oyo lati pona ni ba yebieti tangu yo muto yebina ba ancêtre na yote osa muta kokufa parce que bango ni muto bakoya ko bundela yo. Balobi sambela nkulwa ku kusambidwa nganiko sambela bakoko no kobela bakoko ya batute mais le kimbangi c'est epesibiso eloko mokote epesibiso eloko mokote parce que tobenga ka papa Simo kimbango ka papa Simo kimbango kyangani nzambe bandeko omoni eloko papa Simo kyangani singala telem leloko ninge papa diangenda salaka bobenga ngai mwanda velela te bobenga nga tukene diangenda mwana kimbango voilà pour parce que nzambe sika nzamba zali. Est-ce que nzamba ko yina na bande? Nzambe ningi ozapela nzambe mutomi papa ko linga yete. Est-ce ngapela ndi mama kamunai? Po parce que lelo papa kyangani batu ba bomaye ba o bazani pembeni. Batoli ba conseil azana bango ba conseiller mabe. Na sepela ki na ntuma ko solo beki akobimisa bandoki na kimbangiste. Ngapela libina ko bimisa bangunza nyonso ma kya kindoke ba kisi nikole ko ya. Don na ngambo na bino pe bangunza ma ya mabe zali. Toko pona bango ya mabe. O ba yeko fingisa musala kimbangu. Obe ko tsola ba ko bebe sa musala kimbangu banguza ba ko sala mo ko bebe sa doki bisope to ko pona jour na ko leka na TV na ko tanga ngunza nyosa ndoki o ya zel ukuta na ko tanga ye kingani no créer problème te tout mon sou mama eza problème ite to ko tanga po to zo ko sa mamingi voilà to ko sa mimingi ngunza mokola di match latin za malakabi okay o ya ki église mokolo mundela sa la anniversaire mokolo zo ki mabele na yo. Et c'est ce que je veux dire. Et c'est ce que je veux dire. Je veux comme je veux dire. Je sacrifice, dire. Je biso. Dire. Je veux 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 dire. Mais tout moni nde komoko ya ngunza lobi tout mo sunda mai oyo koloba oko banza penza ya ngo bien te lobi esika oyo moibi ya kote la kasoka ibi olingio lande singel pika ka oko tapika ka na esika oyo ya kote la kidon eli koloba baza capable ya kosambela dimanche parce que mondela tia ki jour ya dimanche alors biso pe photo te ya bande ko na biso na mokolo yango baye baye te ezali mokolo o basala ki biso mabe mokolo o baboma ki biso pote tozonga na boye to kote ya bongo na mokolo ya mercredi. Omoni mokola dimanche soki to sanga na kate ezalaka mokolo bayaka ko boma biso basalaka biso mabe moko boye yango to sanga na mokolo wana te po balobi soki yo lingo kanga ndoki ko li eloko na yete ko lata pe yete soko tango bike to sanga ni ka mokolo poto te la bino yango deke o contribuer na alliance wana yo pe ondimo sali alliance tango yo li oyoko si mono monga kisite kokota na ndaka nganga te ko fana pe na kitine te tango yo koti jana nda kwa batu nganga soko ondi mondi mate eso ndi mipo o koti jana nda kunai. Alors ton bolo baba tu basambela dimanche te basambela mercredi est-ce que boko yeba ete na mboka na biso bande ko ebele basala kana ba compagnie o ezali ya étranger ba oblige ka bango basala chaque jour sauf dimanche ba pesa ka bango repos nesi kana ce que tu mosunda est-ce que boza capable ya kolonga lit oyo na mokolo ya mercredi matondo mingi yango tozolo ba na ba konja mboka na biso esengeli ba yeba na mabele o bazo kamba mabele na mabele tra na mokolo obilima ya mabele wana epe makape fandaka eyaka kopambola voilà. Biso mabilima na biso bape makamokolo ya mercredi o bayaka kopambola mabele na biso lokola mondele a imposa biso mokolo ya dimanche peuple ye moko moyindo ako décider mokolo ya mercredi biso tokokene lo sambo tokoyena musala te
ce qui est déjà 10 na compagnie ben musalaté qu'on appelle ba poser bandimi même loi loi ko changer té ko changer ya bino moko na bangunza bozongisa makamu na na lolenge penze singela ki ezu binongo nga pour que le tout mon abandima musala tata kimbang pour nous couper ça effuré alors ko loba été mokolo ya mercredi peuple nyo soit sepela alors ba été etika la kaka pour nous kosambela wana penza to ebite ce que bozo espérer ko sala mapé wana ko ma développement mboka. Parce que mon colo oyo to tikini mon colo ya malam mais mon colo mabe yango to okumisa tangela ngata na église no samuli mota ba sanga dimanche église ne sala ka mbikulu mon colo ya dimanche bakulu bayakati mbikulu eso to sala ka mbikulu le mardi pour nezala pe mon colo en kandu mon colo besprit e yaka ko visiter biso donc mon colo na e pa ba bakulu le mseza ki mo paya ye mon ko afrika biso atana ba nisu ba sala ka mais mon colo mercredi ok musalate to ko bonde le kepe musala pe jeudi pe ba sala pe loko mokote. Pour la capacité à banster, on va dominer, va continuer à faire. Mais tant que nous sommes tombés, nous sommes tombés, nous sommes peuple congolais africain azo kitataka parce que mon la zubiso nyonso et le kaliboso. Moka na biso. Na koloba na mama ministre na kombiso na bakonzi pour na kosisa maloba na ngai. C'est pas bakonzi. Na kosugi c'est pas ya bakonzi. Papa na biso ki seke di na koloba azo bunda pour na koluka kimia na mabele mboka o ya Congo. Azo kine libanda mboka. Le loko kine kozata armée ya Poutine. Aye naona mabela Kongo. Poye bundela mboka na ye. Kimi yo tika la komona na te. Kimi ya mama Kongo kutaka na maboko ni moko mama Kongo. Kimi ya Kongo kutaka na maboko ni moko Kongo. Pona nini? E sengeli to kanche to kangisa bansetre na biso. To invoke bansetre na biso. Bango ne muto bako ya ko bundela biso etumba oyu. Bako nzamboke sengeli basala ba lua oyu komi makimi na mboka. Lua liboso. Bisika nyonso ezala ba cimetière ba teka ba buka yango ba zongisi yango comme ba cimetière mais pour wana ya kozonga na bisika nango ndie ko pesa tout ce kimia ya mi balé moyindo sengela fongola misu ya koboya loi au mundela pesa ye après 5 ans élection après 5 ans ezala loi au mundela salelo parce que yo lia tikela ngape ngape na ya ko lia sko tango yo après 5 ans élection tango bo sala ka ba élection a to sala ka ezala ka budget ya France ezo mata budget États-Unis ezo mata parce que machine ana bangone ntuba ko tekela binongo boko pesa bangonde mbongo donc isengeli moyindo abu ya biloko wana ya mibale pays laïque est-ce que na France batia loi wana to ni États-Unis pays laïque est-ce que na France batia ngo ke lingoma nyo sokota no sala na kamune so oyo lingata na Chine ne batia ngo pa na biso ponani ba distrait biso mama ministre azoki mokane ko telemela ba mangomba eloko liboso na ko senga na ye. Batu ba modi mboka na ye eza ba pasteur ba konza batu ba kota bien mais batu ba ketsa ba maboko mabe bazo sala ndi engozo lata ba konzi ndi ezo lata ba konzi po ba passer ba tambola mabe tango yo simi muta ba totiele loboko ka to pese bi la kelite ndi anwa to ko mona ba politicien biso bazo sala mabe na moya lelo po ba pese confiance na ba passer ba ketsa ba maboko te ba passer na ba tambola mabe bazo la kelala bango yo ka to sala prière ya lipambo nzo ndi azo la kelane yo. Azola kila yo. Avant c'est Natalia qui n'a tellement que pasteur moi colibique n'a signé na mokonza mboka. Après ça n'a 5 minutes. N'a de temps n'a qu'un gabi. Oh c'est qu'azo signé que 5 minutes bati gele kagame. N'a signé na mokonza mboka après ça n'a qu'un 5 minutes. Na stade mati bati n'langue dingue. Po na bon mama. Place n'a zangé biscotel oyo. Oyo distraction mozuye la biso. N'a la katso tu colibake mokonza mboka. Après ça 5 minutes n'a monéke n'ko bunda kuna na Rwanda Nzambe n'anga kendo kuna na Rwanda. Abo ma barabelle misu. Izo signé n'ka dingue. Akufamisu voilà. Mais parce que bébé ne se beaucoup temps na bansi la wana et singeli mama mise a tele mela mangomba ya bapaya obingi lokwa ba pasteur ba biba pasteur ba sala tokota na bi oyo kasiko ba makambo ba pasteur ba salaka okuta na pasteur ozobanga lokomo tukuta na police parce que ba pasteur ba sala be ko bobele le so doke na makala okomona ba pasteur ba zebele o ba kanima mabe o ba sala bazo violer bana batu bazo sala makamoko ezanga tina ah mama soki nguza bakange na viole bana mukele bana ngana na yokango te ke nguza na pa sala mabe azana prison azate ah mama mabe biso bakanga biso ya bosolo o bosolo biso to lobaka yango bakange la biso mais o ya ko sala mabe ya ko violer ah mama nguza nana yokango te nguza yibi mbongo ah mama te nguza yiba mbona letelo ba o bazo skroke voilà mais bakanga makati ke na boloko kota. Donc, l'église est un symbole na mukili au bâtiment de la sembo au ba fini sa ka kombo ya kimbangu te ezaka ka bon kingunza
Oh, bien bolobi a déjà beau trahir tata Kimbangu, ce que comme si vous offrez sa moté. Kasi, n'a pas si mon alolengeni, n'a tout mon atin à parquer Bassam Sangunza violé. Kachana n'a tout maman moté. Ba trahir Kimbangu de parce que la mission ba pesi bango ba sel en soute. Ba combien de mangos à la comex, n'est-ce ba trahir Kimbangu. Donc il y a aussi que tout monaka Bassam Sangunza na commune a violé qui n'a tout ce que la commune le comme ba pasteur tout monaka a violé moi dans l'église. Akeba la mona moka muki a bébé. Mais bangouza na to mona moti. Wana wana koma msutu masunda voilà, merci beaucoup bande ko balandi hein. Na kolika été botele makiwana na tina ko luka ko yeba bo solo pe mai oyo e ko singa na biso to sala to yeba na kozwa ki mezo makibiso pene ya moko ya musali ya tata Kimbangu alimbo ya libiso apesi biso 3e cas 3e maladie e bimi po na mama ko ngolobi te bangunza ba trahir tata vuluzi Kimbangu ba bungiso ezala ki bongo mission na bango na ebi bino bande ko bangunza ya bino collègue alobi ete bo baby si mosala ya tata Kimbangu bo trahir na ebite ngunza wala ndi biso na mokona elo sur elma papa na biso sunda alobi bo solo komela biso benga biso tolobi kabea ezapo na moto nyoso kabea e na tina ya kotombola misala ya tata Mvuluzi Kimbangu ozana bwanya ozana boyebi benga biso tokoyeba na koyamba bino na lombango yiso tumo sunda tokomi na suka ya masolo na biso lilo bapona ba o babeta ki libaku ya kolanda bino na mokolo mwalela ete na sengi na bangui maloba na biso ezali kaka ete na sengi na bangunza nyoso oyo nano bateki liti na bangote tote kaliti te parce que tant tote kaliti to boma mboka na biso to zonga pela to sala musala ndenge yango esengeli ndenge bapesela ki biso esika baloba ki loba a yo loba pe kaka a Kimbangu loba ki ne loba b yo pe loba pe kaka b doki esengeli na ba leader na biso nyoso pe botika nano rankine bosala nano rano bosanga na biso nyoso yo ebike par exemple tumankusu to papa na biso mangelesi nantumankosi nambutane menga menga botela ono so bazana ba ranki ke ngala za lika mona mutentel bosala pe juki to na posa to sanga na po to boma polemiki wana rankini wana ndie komema kimia na mama kongo lokwa singi biso ka yangwana oyo nyoso osepeli ete koyo kanga tumonsunda numero na biso ezali wana 085 082 86 54 wana numero na biso na pesi papa na ngai kyanga ni mbote bisika zali na mboka nkamba pe na pesi ba nyonso o balandi biso mbote eloko moko kaka oyo epesa kanga onga na viaka na landaka ko copier zali li wana na Kimbangu c'est ça eloko moko mama pona sisa eloko moko oyo misala voilà en tout cas na pesi papa mbenza mbote bisika zali papa mbenza yebinga na pesi mbote parce que na bola mo mingi o papa mbenza sala ngata na zanya na ba Congo à travers na o ya sala ngai na pesi papa mbenza mbote na mboka nkamba bisika zali ayebinga na pesi mbote bisika zali moyindo fongola misu moyindo zongisa conscience na yo to belela ba koko na biso to benga bango pamba te bango ne ba kopesa biso kimia ba konza mboka pe bo pesa biso confiance biso ne tozana secret ya ko livo bino mboka o bozo kamba po eyo ke la bino boko sala nenga nini Bokende boye. Na pesi mbote na ba leader nyoso. Oyo babenga mi bangunza. Yo mutebo teka litite. Kabea yango yo kingana teka na ngalitite. Tota la kaka maloba oyo bandela kana lelo. Ezali to ezate. Na banza maloba na kusuzali bongo matondo mingi penza. Voilà, matondo mingi biso peto zongi sina ngambo na bino ba abone na biso. Ah balobi ba o ba mi pesa vraiment mobimba na Kabea 909 TV. Natina koluka koe ba vérité na monyete bozala ki ya ebele. Mosika la moni papa sunda ah balobi papa ya ntima wana papa ya biso moko tokabola kae vraiment na batote conseil privé na biso ye wana atelema na Kabea natina ko pesa bana bwanya pe merci beaucoup Balobi na boss Bernardo Kunda motema mama Sylvanie Mena kwanza mibisika wapi ezwa mibino mosika na Luanda ya bino yango merci beaucoup na Gedeon Zazi Balobi full option bisika wapi ezwa mibino mobali ya minga et merci beaucoup na papa ale wini Balobi li passe ya papa na biso tunda toujours a bendele ekwe ya te tozana na tina ya kosepelisa bino biso na bino tokoko bakaka elongo na liso ya nzambe to kolembe te.